abatama kaka wana. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ndeko na ngai. I want to Na tell you, liki my oyeba friend, ke I want you to know kombo wana that name. ekokimisa demon nyonso na vie na yo. He will make to fly every demon from your life. Ndoki nyonso aza na nguya likolo na yo lisusu te. There is no witch who will have power Soki over oza you na no more. révélation personnelle. If you have a personal revelation, Eza kombo oyo eliberaka. it is the name Nguya. that releases power. Na buta lelo. Tonight, Kombo wana ekoloba na vie na yo. that name will speak for Nalobi you. kombo wana ekokangola yo. That name will Nalobi release kombo you. wana ekokangola yo. That name will deliver you. Na esika nyonso basangani Wherever they gather together na royaume na biso. in our realm. Kombo nini balobaka mingi? Where is the name which is most Je crois pas mentioned? que eloko mosusu tolobaka tolileaka totafunaka na monoko na biso koleka kombo ya Yesu eza te. There is no other name, other thing which we used to mention. Alléluia. So, Parce que eza that is the kombo name of Jesus. oyo eza na nguya. Because it is the name that has power. Amen. Amen. Secret mosusu oyo edegezaka eliberaka nguya. Another secret that releases power. Another Instrument instrument. mosusu. Another instrument. Pas seulement le nom de Jésus, Not only the name of Jesus, mais la puissance de témoignage. the power of testimony. The power of testimonies. La puissance du témoignage. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Testimony is an instrument of power. Bandeko, témoignage. Ezali instrument ya nguya. Apocalypse chapter 12, verse 11. Apocalypse 12, Révélation 12. Chapitre 11. Et verset Apocalypse 11. chapitre 12, Verset 11. verset 11. The Bible says, Biblia elobi. and they overcame him by the blood of the Lamb and by the words of their testimonies. Et eux l'ont vaincu à cause du sang de l'agneau et à cause de la parole de leur témoignage. La parole de l'air, Témoignage. le bas témoignage. The word of the Témoignage. testimonies. It is power Pona kolonga na royaume oyo. to Témoignage. overcome the Le bas témoignage. Témoignage. Le bas témoignage. Témoignage. testimonies. Alléluia. Amen. There is what we call the power of testimonies. Ezali na oyo tozali kobenga nguya ya témoignage. Bien-aimé, olingi na yebisa yo. Friends, do you want me to tell you? Livre oyo osimbi. This book you are holding in your hands. Eza livre ya témoignage. This is a book of testimonies. Makambo nyonso ekomami wana. Everything that is written here Eza témoignage entre Nzambe na bato. are testimonies between God and the human beings. Yango tango biso tozotanga That's why when we are reading it, ezopesa biso kondima ya liboma, it has given me a strong faith, ezobota pe ba témoignage. and it is begetting other testimonies. Alléluia. Amen. Tala David Look at David. po aboma Goliath. To kill Goliath, Eloko nini force na ye? what was his strength? Force na ye uti wapi? Where did come his strength? Na témoignage. From testimonies. Aubi na kombo ya Zambe. They said in the name of God. Oyo apesi ngai. Hein? Kus na kus. Us. A beer. Oyo apesi ngai. Us na In the akopesa name ngai mutu ya of the Lord who gave me the beer of azo the se life, refere na will nini? give me your head. Témoignage. He is referring Oyebi po na nini tobengisaka Onto témoignage awa. testimony. Bato mosusu bazo na mutu munene bazo kende nanu tango bato bazo sala témoignage. Ozo yeba eloko ozo rachete. Oza na besoin ba révélation mosusu oyebi yango kutite na Bible. Mais oyoki témoignage ya moninga. Ekoki ko provoquer kondima na yo e boti pe témoignage na vie na yo. I'm shocked that when some people, when we are used to call for testimonies, you see people running out quickly. They don't Hallelujah. know what they are missing, because the testimony may give you power to get. Nyonso ekomi awa.
eza all things témoignage. which is written in this book. Ti lelo Yes, ezobota ba témoignage. Until today, it is begetting testimonies. Témoignage ya Élisée The testimony of Elisha, tangu abotami when he was born, akenda. he was dead, gone. Témoignage completely. wana na pesi yango à l'époque et ebotisi ba témoignage et ebele. I gave it at the time in 2000, and it begot a lot of many testimonies. Boni bato ya liboma oyo bavandi na kati na biso lelo basi babikisami na liboma. Soki obisali na liboma tombola maboko na yo. Oza na kati ya salle. How many people who were Tombola mad maboko. who are now healed? the Telema prophets? mama, telema. Please be standing. Telema. Be blessed. Mosusu yango oyo. Telema. Tala bango. And Tala here, bango. 1, 2, here, there. 3, 1, 4, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9. 9. Kaka na kati ya salle. Just in Yoka this room. témoignage ekobota ba témoignage na vie na yo. Listen. Amen. Alléluia. We get other testimonies. Mena lobaka tout le temps témoignage ndenge Nzambe abikisi ngai na maladi ya. But most of the time, I used to tell how God healed me from madness. Témoignage eza nguya. Testimonies is power, Oyo ekokitisa mutu ya ba ennemi na yo. which will bring down the head of your enemies. Parce que oyebi ke soki esalami na vie ya mutu wana Because you know that if it happened the life of that ekosalema one, mpe na vie na ngai. it will happen unto my life too. Alléluia. Amen. Nani azo comprendre? Who is catching me? Mukolo nasambeli mpo na bamama babotaka awa te marathon moko ya marathon ya mai. When I prayed for the women Eza teke nalobi boya nalingi nabenga who bino. was bearing, Kaka boye neti oyo nalobi. just either. Soki oyebi ke okoti awa obotaka te ozalaka na problème ya In kobota. May last September, Telema. I said for women, Mais lelo ozo know oboti telema. that you're barren, please Tala come bango in. ebele. And they stood up, so many. Alléluia. Amen. Oyebi ke na bandiko ya ba témoignage na bureau na ngai bazo ya na libomo na mango munene. Oyo basi bazwi. À cause ya service wana bakomi na zemi. And you know, I'm receiving now testimony in my office. A lot of them with a big tummy because they are pregnant. Alléluia. Amen. Pour témoignage eza instrument ya ko déclencher nguya. Because testimonies are instruments to release power. One, Témoignage ezo provoquer yo moko. it is just putting you on fire. Ngai nalobaka il y a ba témoignage. Soki nazotala bato neti TV Joshua ou bien nazoyoka témoignage ya bato batambolaki na monde ya occultisme makambo bazosala na oke. Soki bazosala makambo oyo na nguya ya satana. A plus fort raison biso na nguya ya Nzambe. Tolinto ndimake satana Lucifer ekelamo oyo Nzambe akelaki oyo akomi Lucifer. Sikoyo aleki Nzambe na nguya. Non natuni yo aleki Nzambe na nguya. You Eza know- makambo yoka eza makambo ya soni vrai nguya esengile bana ko manifester à travers na yo en tant que mwana Nzambe. You know, most of the time when I'm watching TVs and I'm hearing testimonies of former occultists, I'm sometimes shocked. Na musala Remember, wana they baba are ndoko so banga yo. afraid of witches. Yo za mutu ya denge lili. In that job of yours, they must be afraid of you. Denge bazo What banga man Yesu of balobi. person Quel you genre are? d'homme c'est lui-ci? What man of person is this one? Po bazo mona eloko. Because I'm discovering something Balobi great. tomoni biloko des choses étranges. They Tomoni say- des choses étranges. We have seen peculiars. We have Wana bazoloba na tina ya Yesu. things. Balobi tomoni des choses. They Il have faut been yo speaking pe baba na about komona Jesus. des choses étranges. For you too, let them A partir ya marathon oyo ekomi ordre des jours pona yo. From this Bak marathon, obana ko vivre des it choses will come étranges. your own Na kombo na Yesu. They shall be living strange things in the name C'est of ça le Jesus. vrai évangile. That is the true gospel. Oyebi ke David pona mukolo wana bazomona David étrange. You know, David, that very day, he was peculiar. Armée mobimba bakoki Goliath te. All the Armée enemy benza formé. could not react. Formé. A trained army, Bakoki ko résister Goliath te. they could not withstand Mais un Goliath. petit
mwana oyo awuti zamba a young lad coming from the aye kodefie Goliath. and came to challenge Loba Goliath. des choses étranges. That was a Loba strange des thing. choses étranges. That was a Loba strange des thing. choses étranges. That was a strange thing. Eloko nini epesi eloko wana? What Témoignage. did give him that Zambe oyo apesi strength? ngai us. It is Na testimony. lion. Akopesa ngai mutu ya Philistine oyo. Mutu ya Philistine na yo nyonso The ezokita na head se. of your honor, Philistine, Ezokita na se. fall down. Ezokita na se. Na kombo na Yesu. Amen. Alléluia. Nani andimi eloko zoeka wana? Who believe that? Témoignage. Testimonies. Alléluia. Témoignage. Testimonies. Un jour nazobima na bureau. One day I've been getting out of my Colonel office. moko na mwasi na yebaye. One colonel Aza na écoulement de sang il y a 13 ans. and his 14, wife come with 14 ans quelque chose. his 13 wife ans. was Merci. Il y a Bible eza 12 drawing ans. of blood. 14 years. Nakomi awa balobi oyebi soki na kiti erwana deja na sina lembi. You know- Ba staff nyonso balengaka koya ko presenter ngai mutu mususu. You know- Bazomona ke moto ekopela wana. Na sina kangi biro nakomi awa yo zote. Nazoke po naza mutu naza nzetete. Atozoyokana mugongo na ngai ozomona ke mugongo oyo ezomona pasi deja. Na komuna Yesu ezomona pasi te na komuna Yesu. Amen. Kwa like say okay kaka pa naza moto. Na komi wana bazo presenter ngai balobi Nathalie mama wana alobi mama. Alobi dengi naza boye ekitaka tout moment ezokita And tout that moment. woman has Sans cesse. flowing of blood during 14 Nabi years. mama. And I said, woman, Siko balobi toltala ka television alobi colonel alobi ngai na ndimaka makambo ya prière zamzami na bina na ndimaka ngote. and Mais- her husband said, I To don't yende believe kaka in koya things. ko meka. We have come just to test Poto moni na television. because you have seen on Oui, balobi television. bongo. They Ils said ont it. dit ça. They said it. Nabi mama omoni kiti na vandi kiti wana. I said, woman, do you Eza see kiti the na chair? vanda ka hein? Is the chair on which I'm used to sit? Vanda Please sit down. soki osali olingi vanda 2 minutes If you ine want to 12 2 journée minutes. mobimba kaka yo. One Tango day, nyonso osepeli kokende telema okei. whenever Oyoki? you are ready to go, Obikisami. You are Ngai healed. nazwi nzela na ngai and I Nina just pick my kende. way, bye-bye. avandi nayebi te soki basali combien de temps. She sat down. I don't Okay. know how time she Depuis did. atelemi Since she stood up, bazeli They écoulement wait. de sang the écoulé flowing of the blood ezoya te. didn't come. Un jour, One day, 2 jours, 2 days, 7 jours, 7 days, 2 semaines, 2 weeks, 3 semaines, 3 weeks, 1 mois. 1 month. Bango moko balobi tozeli mpo tozokanisa pete ekozonga me tozozela mokolo nyonso ezozonga. We've been waiting to see it kind of flow once again, but Hallelujah. amen. Bazongi awa koya kutemonie munene ya zambi. They come back to testify the greatness of God. Témoignage. Testimony. Ebotaka témoignage. We got testimonies. Mama mususu mama na biso moko munene boye. Mama mmemi ye na biro na ngai. Another Aye one komona woman. mama alobi kuna ke oyo papa kaka kende nazo amemi ya ye. Mama brought her in my Ya ye office. pe ezobima chaque And for her too, it was just Zadi like nzoki water. avandi liboso na ezokule ndenge wana. As she sat in front of me, it was just Nasambeli na déclarer likolo de. I declared over her. Sur place. Suddenly on the spot. Tango azongi lisusu na biro ya mama ezokule lisusu esili. When she Ti came back in the et mama disparaît. office, it disappeared. It stopped. Témoignage engendre les témoignages. Testimonies begat Eza testimony. nguya. It is power. Eza nini? It is power. Eza nini? It is power. Eza nini? It is power. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et finalement, And na butu ya finally, lelo lisusu, for tonight, once again, instrument mususu mpona kodéclencher nguya, another instrument to release power. la puissance des manteaux. The power of the mantle. Nani aye na manteau na ye na butu ya lelo? Bien aimé na lingo yeba ke Zambe ayebi yo ayebi ngai. Brother, sisters, I want you to know that God knows you and knows me very well. Alléluia. Amen. Histoire ya manteau ebandi na 2 Rois chapitre 2. The story of the mantle starts in the second
book of Kings, chapter 2, à partir du verset 8. from verse 8. Bien-aimé, Beloved, yeba